Andeko batali ya emission bafum balobi totoni no botondi mingi na ndenge bozwi li baku ya kolanda emission na bino purement traditionnel na ndenge bolingaka. Cette émission est diffusée en deux modes. En premier mode, il y a mode audio. En deuxième mode, il y a mode vidéo. Parce que nous avons longtemps parlé sur les règlements de la Makambetali Kuchim. Et surtout dans la Makambetali CCRCC. Boyebi, Mikolo Bele, Tumbanda Kola Kisabino, activité, il y a Ndeko Claude Ntiaou. Et au Yazali, na groupement Massina, mais le lor, mututo lukaka mingi, maman à nous, faut commission consultative des règlements des conflits coutumés à ville de Kinshasa. Oui, quand même, Marana, mon amboka Richard Ngana, Andimi, ou accordé biso interview pour appeler sa droit de réponse et puis éclaircissement, na makambota li bon fumo. Nazana chef Nanou, qui a été officiellement reconnu na CCRC, c'est comme le vrai chef coutumier, il y a groupement Massina. Mokonji mbote. Mbote papa Christian. Na ina lobaka kapona mwanda mbuya histoire na biso ya fami. Pole msusu ministra zoyo kango aibi histoire ndenge zate. Na ina lobana ebo epona histoire na biso ya makama Massina. Biso na Massina tuzaka na rotation te. Tuzaka na 6 section. E pi bano ya zo lukake. Ako mamukanda polo baki pouvoir. Bape sena ye pouvoir. Pasaba na bilake. Abanda bitumba o lelote. Abanda bitumba o kala. Ngai boko njina ngana zwa eza na rotation te boko njina pisa na situation pour la nini. Nga lelo so na vanti na pouvoir o. Moutou apesa ka papa ya nza ou Claude pouvoir. Nde moutou atikela ki nga pouvoir o. Lo ye aza mokondi. So ki a moni ke ba ye kopi se rapor etan ki mokondi. Ako luka pe ke ya benga mokondi moko. Atu na likambu za ndenge ni. Tuzakana ba anandako. Yo papa koko bimo yo kuta mwana ope so rapport ya o ya sala ki mabe. Me yo tengo ebi ke papa ko benga bana mi balotu na bango ke bowele na ki nini, bozo ki problem nini. Yo zwi ka mwana moko loko ba pesa ko rapport, zwi mwana moko banji ko bete simbo, bongo mninga mususu wana wa pesa ki o rapport, toko yo ke ndeni. Me loko nina bana ministre, ala nda makamu oyo, bana wane ya bilakili, banja o Claude wana, basa bana bilakili. Baza bana ya bilakili na makasi. O bango basala histoire a mabe deja na groupement Massina. Tata mwasi na ngai, yaya ya papa na ngai, mambo ala. Jou bazo sala papa na ngai, cérémonie à pouvoir. Babimisa dezon da bitumba makasi. Bazo ksa tata mwasi na biso na makolo pe akufa. Bana wana batkoti sa moli mouni ya mabele. Ozo mwona ki bana mo baza deja depi kala baza na ena bilaki. Limoko deja mapesa ki bango. Me bazo uwele leloko eza ya bango te. Biso na Massina tuzaka na clan moko tuzaka ba clan mibaleti lo ay bay amona kateka muta yelo na biro apiso rapport on dimi etake ke yo za mokodi to ba bengo ministre donc c'est que za mutu moko boye ba cheke opona likamso ke za liyo ko yeba ninga ko landela me za la kate ba chona likambu monika o ya lobi na o yo kite kusala mukanda tuzama kambebeli tusamba ye avana na lobane mukanda na tuna ena nuke tusamba ne wapi est ce ya salonganga azama mukanda ni. Et tant qu'il y a un ministre, il y a un bureau pour nous dire qu'il y a un camarade. Il y a Claude Enza, il y a un camarade. Il y a un camarade qui a expliqué que nous avons un clan Moulio. Le clan Moulio est un camarade. Tous les camarades sont belles dans le clan Moulio, le clan Mibale, le clan Moulio, tous les camarades sont belles dans la rotation. Il y a un camarade qui a été un camarade qui a été un clan Moulio. Donc il y a un camarade qui a été mis là, qui a été payé. Et là, il y a été pris à la camarade. Mutu ya tanza na mudo ana ma molimo mo deja batia ya mabe tanga zo sangana donc c'est que yepa ko contaminer na molimo wana aza mukunzi batia ki wana po akoja makamu eza ya malamu tse batia ki wana po yakanda azo ka makamba mabe akoja kango au bate lisika na eti utaki ko bima victorieuse topé vainqueur na CCRCC na conflit kambama ki na président Richard Ngana mais après temps un silence absolu au lobakate. Neko Claude a collé Kanamisho Bafumba lobby, on est neutre. Toza pona Claude Ntsaute, toza pona maman nanute, mais lelo au lobby, il faut le babo solo. Qu'est-ce qui se passe lelo au bunga na media? Oyoka na resouté.
Bon, na rose la penza ko bunga pe ke na bunga na mona na rati na mona na nanga e bila ba chef to zaka na mama kabu to ko ta na media oyo kana rati bon na media na yo kana rati po ani soki na zaki mutu oyo na za ko luka bokonzi ndena ko luka kina banda oleka leka batu ba mona kangai menga na sina samba na longa na zwa deja o ngana banda ya ko luka na banda oleka leka po batu ba luka nga basana ngani mukonji baluka kina nda mukonji baluka kina barabara te na oso kana posa ya mona mama na nuna zana imbali sa 35 na zana nda kuna biso ya bokonji kote ba koko na biso ngangole mukwa chika biso tuzawana na nafanda na lupanga mtu te ya nini te ya koko ya biso oyo ya clan na biso o tuzulu ba ke clan moyo mukolo clan wana mtu wa mona na kawa zuluka ke azuluka zuiloko mobo ingana sina zwangu ngana sina mema plateau na ngama kina mutu na uluka na mona na mona na posa. Qu'est-ce qui se passe maman na nous sur les plans administratifs te mes coutumiers pour to lobi bokoko ozo pouvoir ndenge nini quels sont les procédures au essentiellement qui au le komalelo fumu bok mama sina. Merci de go journaliste na zo pouvoir na ngai biso ndenge to za boye to za kakaka na situation na biso pena balani la mingi na linye tukienda na commission to bimisa ba mikando izo senga ke so na mikanda to zaka na metunga to zwa bokonji pona boku mikanda mais selon linye na biso to bimisa ba arbre biologie na biso batala ka ke linyo nga na zana ngonja o Claude azan akachi wana ti nja o Claude azan mwana basambisa biso na ye nga za tata na ye Magetu ya za mobali. Na reconnaître kango quand même. Ndi makana ye abo endenge niponga na za tata mwasi na ye. Magetu ya za na mukolo, ye na kimukolo na ko boya ngote ya za mukolo. Mena bakuchi mingana za papa na ye. Basambi sabiso amuna ke linye wana na ye aza pembeni te. Toze belino na linye mtoto ala bana mbombo na kati bazali wana. Donc ceux qui batoto ko wala bon pouvoir za bana ya mbombo bana mambo wala. Mais nza o Claude azana linye na biso te donc yango ne simba ka te po azwa pouvoir yango na nzela linye na biso ndi ngana ganyaka e na zwa bokunjila ngai matondo mingi torobaki na kote le mission na biso bande ko batali o bakolanda biso na monde vidéo ba yoki o bakolanda biso de partout parce que je vous ai toujours dit que cette émission c'est une émission purement coutumière qui donne des informations vraies. Vous savez, vous êtes devant les écrans, devant sous et des radios diffusion beaucoup on d'abiso pas yo puis bozui biso na ngonga oyo maman na nous à lobby ndenge ni na joie pouvoir et c'est elle qui a été vainqueur tout victorieuse na sentence ya na ya CCRCC liloba ya bosuki sipote masolo nyonso to sololi par rapport ya correspondance ya ministre vice ministre plutôt ya intérieur affaires sécurité affaires coutumières et cause à la penda boni boni parce que makambo oyo il faut tirer les sons poté correspondance to administration ndenge bolobi etambola ka bongo te malobi eza mboka mais c'est papa journaliste la sepili ndenge ozong si suma lobi pai na ngai ngai na zo loba mingi ka pona likambo ya vice ministre en tout cas toza batu soka yoki likambo falu eye banega kozwa solution nango mais ya zwi likambo azwi solution nango te abengi batu mibale ke tomba lobaki mokonja yoka litoyi moko te mokonja yoka matoyi mibale alinga kobenga ngai tanga tindaki mukanda ekomaki na maboko na ngai mpona niti atindela yanga mpe invitation abengisanga na bureau na ye ayoka ngai na kota na ba bureau ebele oyo bayebi ke bayoka mpe ebele ntango babenga nga na loba likambo ndenge ezali ba réalité emonana me ya kokosa eloko ya asalaki te etanke ministre nazoregrete nango makasi don na kota na ba bureau ebele napesi merci na vp mpo ntango mokona kotaka na bureau na ye na esplika ye makambo oyo amona mpena yake wi réalité ezali na koti epai ya ministre ya affaires coutumières amona mpena yake wi vérité Marcel Mokili Nganson amona ke mama nanu aza na raison na kota na bureau ya président ya république donc ba mona pe bilile ezali ba mona pe ndake yeso kina zaki chef wa lokuta ngana zwangola kuta na président mais lokwa na zaki chef oyo mukile yebi public yebi yangona kina kukuta na président ya république kote ya gouverneur na biso ya ville vraiment ya kolobate to kinda ka toza na ba réunion to sala ka po ba yebi ki wi na za chef kutime chef de groupement ya solo mais yeso ki alingi ke aluka kota likambo oyo
na modèle ya côté yango boye donc ils ont malam te pour na e. Merci beaucoup bandeko bayo ki pe batali bino batozo ki bakou ya ko ndemisu mafumba lobi.